Congo na Congo, totalaka Congo na Congo. Made in Congo. Congo na Congo. Si tu as danger. Oya boya Congo na Congo. Ako kumela te ya kolongwa. Shongola e Congo. Sur la terre, tout peut sombrer. Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met des doutes sur ma route, je chanterai, tu es fidèle. Dans mon parcours sur la terre, tout peut sombrer. Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met des doutes sur ma route, je chanterai, tu es fidèle. Emmanuel, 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 Emmanuel. Je chanterai ta fidélité, Emmanuel. Je chanterai ta fidélité, Emmanuel. Emmanuel, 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 Emmanuel. Maman basa ebele, papa basa ebele, au molimo asalelaka, bakotisa programme na biso na losambo. Éternel grand Dieu Père, tosengi assistance na yo kati na biso. Ndenge Bible lobi, eza doux et agréable so bandeko basangana ensemble. Seigneur, na yambo to banda nyonso tokoki ko banda kati na bisika oyo to associer présence ya nkembo na yo kati na biso. Tikete masolo na biso ote bandelikino suka ozala na biso longo oyo bakokamba biso. Mosika na biso nguya nyonso ya mabe. Esui nyonso ya bokesene o etatolaka kombo na yo te ezala mosika na kombo na Yesu Masiya. Père, tosengi présence ya nkembo na yo, pe présence ya règne na yo kati na biso. Dominer rene kati na bisika oyo ebandeli kino suka na kombo na Yesu tosambeli pe tolobi amen. Amen. Ndiwansomiki na mkanda na kuvingila ulumbukia unu le 28 kangonga 15h30 ngai natambolaka na heure mathématique pona sala na Houston. Quelques secondes koko kute yo liwa. Donc, ce qui est dans le lobby, 15h30 égale 15h30. Bala 6 mois, tout le monde bien. Tout respecter l'heure. Merci. Boteli Susu. Merci papa. Nandengo yambi. Na kosenga bolimbisi. Na ma retard o ekomeli biso. Kisasa nga komeli biso pasi.
tant nazali na kimanseke moi bien mais nakoma musika na kikolo kokoya yango nde sikoyo mwa nkoko kikolo yango mpe ya pembeni te naya mpina na kati fo mpina bima na moto apres moto nazwi mutuka nde moni epesi nkokoso banokwa bato bakomaki kala ningani mwa nkokoso ado naye mpe kaka na mpasi nzoto yango eza pende ya kolingana me moya mpe natika eza te matokozio lelo affaire mariage affaire mariage nasali ka introduction mais natiki nzoto ye répondre te natiki terrain na moto mosusu rimatokozio bana bate bana baseko fumu na mfumu nganga na nganga fumu na mfumu rimatokozio affaire mariage gentil gentil affaire mariage gentil gentil affaire mariage gentil gentil affaire mariage gentil gentil ah baoba mutavo bole bantu bole ba bantu ya lobi ke nzoto nayoki yango malamu te oyo kinzonzi notaya kosala lobi na lobi boye makambo ezokobongwana lelo tomoni papa na biso atelemi oyo autaye kotelema gene ngai mpe natelemi gene soki tozolanda bamikolo te mwaye toyeba ndenge tokotikala kosala makambo eza yango wana biso bagene tolobi tokoti makambo ya kinzonzi me na un peu de lingala na un peu de kiko parce que soki même trilingue ou bilingue parce que soki tolobi kaka boye na kikongo ntango bakotuna me kuna kote bauti makambo ezalaki ndenge nini soki batuni ndeko mwasi avandi kuna alobi kikongo kutunga unayokaka yango te me parfois nzambe apesa ye don akokaki mpe komanyola ndenge balobaki mpe bana basi mpe na bamboka soki okei misu mpe basalaka kinzonzi bazali me sikoyo eloko ezokosala incompatibilité ezali ke munoko il faut tomeka kosangisaka minoko comme ça ke ekosala biso quand même malamu raison pour laquelle peut-être sauf imprévu kinzonzi na biso ezala bilingue pourquoi pas même trilingue ngatuka bwako kabwako kadi yango ulendi lenda taki ngana fumu na mfumu nganga na nganga tela muti ngala kwa rimatokozio rimatokozio bana basekuni yandi mbuta muntu vo ngati foti kwenda kaka mukipongo kalitamana kwenda vo kikongo dingala wabungebwe lenda ta ngana kyoto cha mfumu na mfumu evo nganga na mbuta muntu ileni kusongisa nzadi kalinge wateka mona nzadi mfumu mukifalansa comme chef mudingala mpe comme mokonzi mboki nganga ni nani nganga ingeta tona mpe na nganga ya nzambi evo mpe munganga evo mpe nganga nkisi ngatuka bwako oyo biso na lingala tobengi nganga nganga ya nzambe to nganga songolo pakala mais tokokende kuna te ya mutu ezali ke tokompagne mama likambo tosali nini mais tomini bakisa kwa niveau muta muntu ya niveau ngala comme yena mariage coutumier tu faut kwena kaka mundinga bwala ngatuka bwako bon kilendi toma kwenda kwa ndako vo kikoti li mulupangu lwa bokiloko ka lupangu lwa bokiloko bakota na boso voyuko idina monovo ngatu bantu kumanima evo kumantwala kadi mweni lupangu lwa lwena porte ya ntete et puis porte ya nzoli ndenda koti leku ndenda vaikila kwa mpe eku idina monovo mfoti kota kulupangu lwa ngani ebu ntiti kaze yai koti li kulupangu mekizolela mikobo kuna ayenda peut-être bikiti bya kundamata na kokumata kukaniti na avaika kwani vomvaikidi kunjuvu sani ko kange muntu kwewele kaze yami yayi bungi na vai ngatuka bwako rimatokozio affaire mariage gentil gentil affaire mariage affaire mariage gentil gentil affaire mariage ilo ataye bandeleza la namu voilà alors
bonso bwatambula nkanda wouta sonikini twizili musa discuter facture ne bwabu bu twizili musa discuter facture kaka mpila iko mintimi kwa mbi papier la to minita kaka vo to nini kwa mimuta vo kyaki we kwa kiwa sonikini kaniti mulusitu bakoti langa nzo ya nkwezi ngatuka bwabo Yidina Eva ngena na kase imos mais mukati tala mumoko mamono ngena na de lustre eku kazi makandala eku se donc mfeti ça discuter liste kwa ndambu suzazo zazole Idina nsiliemu kalutani ko peut-être au mono kitu ni mamu fo batata ba malafu kaka banwana bankazi ba sikeka banwanga demi bungi na sa discuter facture kwa se ye kwa ngudi buna de kazi yo ya kwa nituli kadi mbelongo kwandi sena ngudi mbeba kwela na ingeta alors twende titete twatelema yoyo kalutala ndiyo kazi yoko mono mosinze biketi sina vutu kanayo evo muntu wa unteri evo tula zikaze mu tomabilu peut-être yani lutu kisi wabu sina vutu kisa kwami twenda kweto point par point mu tala facture et plutôt liste ya beto yo ilwa tu filidi twenda point par point dina ngeti vutuka zeiko komi nge ukumveni mbazi monontérivo wabunge na pre mu tala biobi mabio bia sonu kulu mu facture tali mutu city takwa mkufi koli yako kubititi ko mana matudi yana mpemba kwani nwambo dukisa mubwa kulendi kuntswa mako samuti ni bokwa ukwendilanga kamfunwa ntiko muzeka kasawo voluzolele zaba kikulu wakunzole kwana mvutu buna kikulu antuka kaka sona mana mundinga zole ko kikulu kya beno kuna bwala mukibwala basoniki nakyo donc ni buna lufotika zabila mboki luna sola nani lenda sa interpréter hein s'il faut interpréter maintenant ni buna bandondila donc kwa kuka kwenandi diambuko fokum fundu bakunsemba mboki ni kufutujila ukwa ngabuna takota mungu ya simplifier les choses papa lobiboye coutume ne Congo ekomama jamais na kinalingala ekomama kaka na munoko ya mboka donc soki olingi oyebango il faut yeba kaka munoko ya mboka ya mwana o nyonso tokolobela ezobela munoko ya mboka donc na oza lokola médiateur ya koloba o so eloba mi na lingala ngala elobela kikongo ngala transmettre yango na lingala yokani ya mutala ngudi kadiamu twetimona vo kwaku basoniki niveau evo lusonikini proformant de la liste de biens de la dot de notre fille Ndoko Nawa Ayo Perpétue. Tuena wabu mu facture itadi ndambu ya tata. Tata wena. Kalinga timo nambadi papela kyanka kaketi pepa ngayeku Dieu boit bunzole le voto kala à la page. Ah biole bien bien ya quoi. Yebia tata yebia mama. Wabum bon mono kia tata kia. Akia kana sima kyanka kapo yanka kapo esa yeti pepa. Wabuna ekuna. Bon. Alors le côté paternel
demande. Donc, quoi tata lombele ebu. Costume cousu. Taille numéro 40. Ok. Et 44, pardon. Ok. Une chemise manche longue. Plus cinglé. Ok. Paire de chaussures numéro 44. Et quoi encore je vois? Polo de chaussettes. C'est quoi encore? Ah, paire. Ah, voilà. Ah, donc, quoi? Machine, hein? Oui. Mais automatiquement, il faut visibilité ça la togo na kilo comme regarde. Allez va visiter là. Awa tolobi ngo. Biloko ngo nalobaki même casio tina yango evandeli nga moko na yebi bino bomona yango te pona koki kozonga. Bima biango kana siulule mbioko. N'est-ce pas? Donc bien kwa ndundi. Tu es censé te discuter, disons tout dit entrée et sortie et discussion liste. Bobu to alwa kwa musulo bima. Tibia kwa to alosa. Tibia to asula. Si vous avez la costume, il faut y a tout boucaïna et vous peut-être y a tomatungu yena. Voilà. Alors, donc on répète. Une paire de chaussures numéro 44 et une paire de chaussettes. Ok. Une ceinture en cuir noir. Très précis. Une ceinture en cuir noir. Chocolat beno kaluzo la. Ok. Des pièces super wax plus des mouchoirs de tête. Haha, bobungi zilimono ndeti 5 demi super. Kilendi diami bobula sone kinikulunde mfukila. 5 demi super tambule no muntima wazibuka. Tulenda lute hein? Deux paires de lipapa pour dame. Numéro inconnu, mais ok. 3 lampes rechargeables, grand format. Ok. Une marmite, ma famille. Watata, ok. Une couverture en laine. Ok. Une machette Stramotina, ok. Mais Kalouvani kwa bakununa quoi hein? Et un carton de vin sangria, ok. Un carton de poisson salé La Couronne, ok. 5 paquets de café, de thé Lipton, 5 sachets de sucre, ok. Un carton de savon Lecoq, plus 5 paquets d'allumettes, ok. Une bouteille de whisky Johnny Walker. Eva whisky yansumbi dime, kizai kunga tumono kwa na bwa baka niveau magasin mumana koti di Johnny Walker yamanisi. Mais ndeti whisky yo ilenda yanga la peluta Johnny Walker, ok. Kintekolo. Bonso butu te divo kutimi yena. Konso mwana kakala wa bakala evo wankento wena kakana muntu kafuti boki lankaka ngatuka bwako. Kaka yandu dianga mem biandi biantsuka. Ne? Ah, yambaka mpasi kwandi. Ya corona pe wizi yaka kumanima mayambaka. Mono ndeda mani
mukuluvana $20. Ok. Un sac de sel de 20 kg. Ok. Kadi bantu bakaka bena kubwala bafuti baka mpe mwa mungu hein? Donc ok. Si wamona point mosi ya ndundi dintete kadi mbwaka butila nga asadi la. Twele bwabu malavu boisson en espèces malavu mumbongo lombele $150 Amerika monongizi di na $50 momatadi di malavu mayuma peloko ku Congo tuena me woti fotisa ko Amerika pe tuleka wabu twele ko matadi di malavu mayuma e mamaza ngeti monavo 21 casier dont 3 turbo ya petite ya quartier 3 skol 3 primis ya petite à quartier 3 mitzing 3 sucré entre parenthèses coca fanta et 3 nkouilles mon nouveau longo la kondo malavu bantu kabalendi yangalala memi bantu badidi kanti voka bananu wa mazako ngatu si batomba sucré vo malavu moma mandudi yidi na sazambage monon kubi kidi 13 kasi kwa tata Alors, Montangu Yai, peut-être, toute la manie, va fulu kyokyo. Zeiko, ngatu wangeye, tu as les mêmes points, comme ça, toi, luta, uta didingudi. T'as les boutiques. Tu, wena va ntendo fleve. Ali stop kali ngwankombo kazola ngamaza sala kala vo ngwangulu foti sabuka kwandi ngwankombo yani namaza nzei kwa mibwetu sisi nga unkelele ngeti wabungweni mamba buna tsuntsukeni twaluta kwetu twaluta mebuteri kaniti tutanga kinzonzi samna bo bantu bamvimba babakusa cela veut dire que ntengi phrase yo yamba kusi ngatuko peut-être munzila bambakiti mais bobu nzebi ngudi kansamu idionte divo twaluta est-ce que kwange yewe napre twenda mu point yo yangudi mbemo mankaka mbe kunzengi si twenda kaka kati yam tale butusi bon nazo continuer olimbo na lingala tolobi boye touti kosala liste oyo ya kote ya papa tangi yango ndenge ya papa po bakomelaki nde tokomi presque na suka tozokoyoka bango ndenge bakoloba eza na bapoint mosusu oyo tobimisi te olebe so tobimisi yango awa ntango tokopesa mokongo bata machete bakoya donc wana ebimaka te toyebi nde tosalelaka ngo na suka nde tokomi na place moko phrase moko eza na bakomi nota bena note bien voilà tout on a non point d'interrogation tant que tu ma trouvé ba nini pour ça il y a on va lobby na papa so qui est que baza d'accord na o nyoso ba lobby to de ka côté ba mama ta to chi ok dona bayanga la kaditata bakusimama mu matuteji monompe ngena wayanga bonso mbuta muntu bobutedi ngivo kinzonzi kwandiki na tufotisa la ndinga bwala mais si peut-être lenda baka muntu lenda bangu la mudingala yena nsamu mo simpe wa mbote e butu to minita la mpe yesunga mana tumwe niveau batata ba plus mangala kikongo mwa bobo mais comme muntu wena mipe vantendo oti bangu la mudingala donc kinzonzi kena katika toma sampuka ngatuka bwako
Voilà, tuluti di boabu kwa ngwengudi. Toleki siko pa ba mama. Donc mutala moma sono kono mu liste ya dot. Tozo kotala makomami ekomami na liste ya libala ya bakote ya mama. Alors, tout est niveau les côtés maternels. Donc, kwa ngudi. Alors, ngudi yandi ebuka lombele. Mama ya sengi boy. Boisson en espèce 5 casiers. Donc, boisson en espèce, yo yena bonso français. Mais malavu mayuma ngudi lombidi 5 casiers. Alors, musenki casier yo beto tutambulisi malavu mayuma. Ok. Twele koku ngudi lombi limukweyo ya nzole sani ya libala bosemu. Tutambulidi. Kali tuze hivyo ngudi wabakantangu muyobisa mwanandi. Twele carton ya makayabu. La couronne. Ah, bwetu fetisa. Tata ukalanga vazulu ngudi ukalanga habanda. Votu tambudi di kwa tata un carton donc ngudi ka fweti baka demi carton. Idina nturi di vo demi carton kwa ngudi ya makayabu makoroni. OK. Donc nalimu na lingala. Pona makayabu so totali bien na makambo nyonso papa azalaka kaka likolo ata soki tokei na bachambre yango papa azalaka ne kaka likolo mama azalaka toujours na se yango wana tomoni ole tokanda papa mama makayabu azwa te loka papa azwaki carton na mama topesi demi. Ok, toleki tulutidi demi super wax comme ngudi lombele super wax imosi. Tolobi boye so bobanga papa asengaki carton mama pe asengi carton papa topesi ye mobimba mais pas ya mama lokola mama azalaka kaka na se tokitisi ye pe na se ole topesa ye topesi ye demi. Voilà, tulutidi mu point yo yankaka koko ebuba te divo super wax kwa kusilo tavo o kuma kayabu lusidi discuter wabu luizi likoku super wax ale wabu letu kutuvana mpila mosi ni boko bukalama tangu zankaka kisi ukilenda humina tangu zankaka mvula zilenda humina kwaku ebu tukubi kilivo ngudi unabaka 5 demi super yani bonso butu veni kwa bamatata ngatuka bwako ngeta donc demi 5 demi super kwa ngudi. Tulutidi mouchoir de tête, ok. Sandal dame numéro 39, ok. Et un sac de sel, mungwa, ok. Une boîte de lait nido. Boîte tu fais tita. Ok, kaka. Toile pour 5 sachets à sucre. Et vous tout est dit, ok. Toile pour 10 paquets à café carioca, ok. Toulouti dit quoi 5 litres ya damejane de vin rouge, ingeta. Une ou et une machine tramontina, une machette plutôt tramontina, ingeta. Deux pelles avec une manche. Alors, moi qui n'a fait autre tout kinien, tout dit quoi dit pièce imos. Je reprends une pelle avec une manche plutôt. Donc, ok. Des grands parasoleils. Oh, tout sumbi dit quoi dit imos, hein? Des grands parasoleils. Imos tout dit ok. Une bouteille de Johnny Walker. Bonsoir, bouteille de quoi t'avo. Magasin mon manazieti dit Johnny Walker kaketa Monica. Mais bansong ici qualité imosé na voya tomini noa soit kololo kwa couper luta même Johnny Walker. Idina natambu dit quoi dio. Donc ok.
kadi yambuko ti peut-être lungwila kwa nipesi wa ngwila kwa momange tita twele bwabu kwa une bouteille ok 9 noix de cola makazu misidi kadi momo kama vano mumbongo kadi kibukulu kena twele ku imperméable ok grand marmite ya ma famille Rima tokozo. Rima tokozo. Bana bate. Bana basekuli. Bana basekuli. Bana bate. Fumu na mfumu. Nganga. Fumu na mfumu. Nganga. Bawo bambu tafo manasa bukanlangu wankete wanzole weka kufata dia ngana. Tuze ifuko wa manyanga tuisi. Beto wa manyanga tuze ibobu tulombila. Pelo ko manka kama tete tangu dila kwandi. Ah boati ya miliki ya nido. Ah kombe na mononzo tomizo la mufeta bwempo tisa. Tambu ilikuwana meme bambu tabatangala vo wa manazo la ntsamba teka nima kambe tufeti tana mpebu tufeti tekela nganima ha bundo ke apwen ya imono vo ha afulu kiaki kinzonzi kya kwa kitomina mizaya ko kali bambu tavua manakala nsiki ngoma kunangi nkani tuko kanti nzei bobo betu bamanyanga bobu tulombila idina bafulu kyokyo kya vota tanke to lombidi nzungu yandi ya mafamiye ngudi kalombanga nzungu ya mafamiye ko ngudi yandi kaka basin yandi yo ikabe yo bisanga mwanandi wa manafutu wakubwala basin yo babe lombanga basin ya lavoirie yo ya betu kanga ku Congo Brazzaville ngatu kabwa fulukio ko taleni nane olimbo la mukela lingala awa nzonja lobiboye soko kati mai ya liboso ya mibale eza lisusu mai na yo me kasi alimoli lisusu alobi boye kutimi ya bamanianga yango toyebi yango ndenge yango tambola toyebi me kasi ntango takomi place moko po akatisa mai akomi ne ntaba epesi nzoto malili yango atali na mama asengi lokola biloko mibale azwa sani azwa nzungu ok so totali mutu asokolaka bebe azalaka nani tata mwasi ameritaka nzungu na ye wuta bokoko na biso wana toshanjaka yango ata soki moke bien sûr kisasa yango tozokomeka komekola biloko mosusu ya bana po tokoma place mosusu okomi basenga groupe électrogène ko place mosusu basengi o télévision place soko na manyanga place mango otalela yango wana yango wana totali tien wana place ya nzunga ma famille totia yango mpenza ya kinotika te me tobale yango mpenza totie ligne kwa tolongoli yango poso totali kutimi na biso volonté yango wana ezali mpo topesi mokongo me na place wana totie yango point mpo moya kokosa bato eza te tala totie tokontinue. Alors tuluti di fokuta didi malavu mamaza ngudi yandi soni kinebu 5 casiers ya petite ya quartier 6 casiers ya nkoyi 12 casiers ya sucré et 2 casiers ya tembo mais wamanatala mu totalité même tata malavu momaka lombidi dans la totalité c'est 21 casiers c'est-à-dire makumole na mosi mais wamanatala vo wele kungudi ngudi à peu près 25 hein donc makumole na tano kaniti kinzoti kya kwa tumekama tutominiza yavo même ndombolo même point monsieur yitu sidingi sauter yo balongi bafwemina foti mona votata wena kumantwala ngudi wena kubanda yidina même mu point yayi tutominita lavo même ngudi pe tomini zolo la malafu yani pe wele kwanda luta memi tata kaniti mekadi yambuko idina tusidi préparer ebo comme ngudi lombi di 25 casiers et que tata lombi dingi 21 casiers tata comme tukumuveni 13 casiers et ngudi tufeti kumuvana 11 casiers idina kwa beto tukubikidi 11 casiers kwa ngudi
lemvuke no sila tavo karibu abantu wabubwe kaniti nze hivyo kinzonzi kingetita va fulu kia mbuta muntu tominiza ya luta memi mono e moma ngetita maka tominiza ya vo tata ukalanga kumantwala e ngudi ukalanga kubanda idiope ochimoni na vo malongo mamingu Kinshasa vo mwana mukento zole kala vo kaka l'égalité bonso beti kutulongisa ku France la parité ale malongo pe foyer tale butusiti. Ok, to continue na kati toke na suka ya papier yango. Mama totangi tolimboli oyo esengeli kolimbola po esengelaki ya kubakisa babakisi ya kolongola tolongoli. Okopesa réponse. Donc, yango tolobi ndenge tolobi awa. Topesi masanga, topesi nini, totali na suka ndenge nzonza oti koloba. Ngala bibi na nga modérateur lelo. Donc ndenge alobi na nyonso tozotala. Ata na point oyo totiki na liboso wana. Eza ya papa azalaka toujours likolo. Même na nyonso tosengi soko tali même na ba liste la bino bosali. Papa azalaka toujours yango so tolobi toke na parité ne ba français balobi lelo parité. Que na mwasi na mobali tokomi ndenge moko. Yango moni mabala na biso na kisasa moi esimbaka ezali soki moke pour moi ça linka ngai pe ngai na koma ndenge mobala azali okay moi to tika kokonga ti mokili ekufa ekotika la kata roza ata soki moke ya to tika bien omoni makambo libala eza gentil c'est comme ça libala eza makambo ya gentil c'est-à-dire na oloba boye lasi ya nzungu ya ma famille na bassin ya libala bosemo dire vrai biso tobalisa na tobalisa mwana mama mutu azwi nzungu ya ma famille na sani ya libala bosembo mama mutu azwaki ya mwana na ye tata azwaka te azwa nini po bakuti bino bakuti bekesi bamanianga tozala basombo tozala bantandu tout ça eza différent yo kozala bacritère na bino botokende apres ndenge mo makambo mosusu eza ndenge moko te eza ndenge moko kuti bezaka moko me makambo mosusu eza ndenge moko te nzungu ya libala ya ma famille mama mutu azwaka eske tata alambaka alambaka te mama mutu asukulaka mwana mama mutu alambaka mama kozwa nzungu tata kozwa nzungu mpona nini jamais opesa biso nzungu ya libala bosema asilisiko Rima tokozio bana matedi bana basekudi makwenda ngitukulu kikulu ni dioba mbuta bateli votu pati tanga kikulu mundinga yetu ya bwala ni diontedi kwa mbuta muntu engengwa nzonzi bobu wetita ngeti mona drapo yi mosieti pepa nga ekune pelo konge okuntwe mingime mono mbweni ngvo drapo yi mosieti pepa ekune beto bamvimba tutuki di muntuka Kongo mukongo di antoti la tutuki di muntuka Kongo di antoti la Brazzaville Kongo Angola Kongo Kinshasa makuku matatu matunga Kongo twena kweto regime yimosi idina bambuta muta kinzonzi vozolele baka pova fwetikisa présenter monon kumbambi mbuta makika kimbaza bienvenue mbutulu muklan ya Kinanga mvwilu mukla ya Kinanga bunangena kwa ninanga Kongo ngatu kabwako rima tokozio wamanaswe kalufita mwana wele wamanaswe kalufita mwana wele a fait mariage gentil t'as fait mariage mambo mankaka nulenda kwenda kukinzonzi mevo bantu kabazeli kinzonzi ko ngete livo longo luna kwedi simulumbu kyokyo
ebuwa kala enduwa baka koku enduwa baka koku voka kenaki kuluko evola kala na muntu wa kulusungika ko lwena bantu bafwa lwena bantu bafwa mubeto bakongo meme muzombo wena meme musi Brazzaville wena nzungu ya mafamili ya tata mwasi ikalanga ima tokosho okozwa malobo kokota na kati nalobi boye pai na biso muta mutu nzonzi ngeyevoya beno vingila lima tokoso nazoloba tolobela ngo na lingala mpo tose comprendre nalobi boye tozali 3 Congo Angola, Congo Kinshasa na Congo Brazzaville biso nyonso touti nzela moko kutimi ya Brazzaville kutimi ya Angola kutimi ya Congo eza même kutimi moko na biso ba Congo yango na même ne mwana ntsem to ba mfumu kimbangu to ba André Masuwa balobi makuku misatu yango ne mutetongi Congo. Alors na kotalisama ndenge tozali kote ya mama na kote ya papa kinzonze bebi pona nini parce que tozo bokoma lelo so batuni bosengi groupe électrogène bosengi ngo pona nini explication ezate mais tango basengaka bulangeti soko tuni bosengi bulangeti pona nini ba oyebi so po mwana subelaki bulangeti soki batuni eke pona nini bosengi sani baloba mama bandaki kosokola mwana na sani esani wana nalobaki yango na kikongo lobi babandaki kobenga ngo sani ya lavoirie na bamanianga to na ngambo wana plus bazali basani bandaki kouta na Congo Brazzaville même nzungu ma famille na kala plus oyoka numéro 1 eutaka na Brazzaville po qualité ya Kinshasa ezalaka mabe yango wana nalobi boye mabala mso tozo kokende tosali kuna basengi bote to basengi nini lokola soki si bosali yango explication claire ezali te mutu ayebi makambo oyo akolakisa bino azali te bino botikali na yango ntango boyokaka tolobaka keno mfumu na mfumu nganga na nganga cela veut dire quoi batu bayebi na batu bayebi bozokobeta na sikoyo maloba oh ntango bazoloba faire mariage gentil biso ba mikolo na biso balobi boye kusimu makwela ka basabulanga mikeleko mboka oyo bazokokende kobalela bamemaka manduki te biso mpe toye manduki te toye kaka na kinzonzi na biso ezali toyeba kosolola ndenge kibokoko na biso esengi mais au nom de Dieu naza mwana mokie mais nabalisi bamabala pas moins de 30 kinzonzi oyo nga na kinosala euti pa ya koko na nga na famille ya mama na biso ba Congo bazwaka nzungu ya ma famille te mama bazwaka sani Nadina lubana nuboye na sika wana pona moni mutamutu lufanzi kwenda kunzengi tozo mela mingi na sika wana tozo baluka sika moko nayebi te tango basalaka partie ya libala côté ya papa côté ya mama bokosangana bopesi mwa baide biloko côté papa côté mama mpona toya kosala lisusu débat sikoyo bosanganaki te botala bino moko bike no biso bamama tokozwa nzungu ya mafamille bino bapapa bolongola nzungu wana côté wana eya côté ya bamama ke toya kosala lisusu débat na libala bapesaka nzungu moko ya mafamille donc na ngambo na biso tozopesa nzungu moko ya mafamille soki bokende kopesa bamama bopesi soki bokende kopesa batata bopesi na tokopesa nzungu moko wana eza deba moko esenge toleka yango tokobaluka kaka esika moko te papa bokefana nsima to évolue na tokende kosolola solola zela tokosolola zela yokanga kumoshe tala yoke yaso tokenda kosolola ngana ngai nalobi
etikali ya bino problème soit toza na ngoko nana koyebisa ngai ata kolongi ezalaka bongo te mwana mwasi nini babala na nzungu mibale ya mafamille oyo abalisa mwana mwasi na nzungu mibale ya mafamille olakisanga misako nzungu ezalaka moko cela veut dire attendez soki kutimi na bino ekutani kote na bino bozwaka nzungu kote ya tata bazwaka nzungu biso tozoya kobala problème te tozoya kobala nde mwa rima tokozio bana batedi toka tuizi limukwela mambu ko toye kobala nde mwasi toye kobala baproblème te ntango basalaka fakture ya libala ndenge noko alobi tata na mama basanganaka mpo batala bapoint maintenant sikoyo bokomi kopesa biso devoir biso bato toye tobanda susu kobongisa me biso tanki bamanyanga toyebi nzungu ekendaka kote ya tata mwasi maintenant oyo botikali bobongisa soki bobongisi te biso mpe tokokanga monoko te tokosala nini mutu nini akoki kondima asali badepense na ye lobi ekoma tiraillement ezalaka te mwasi moko te na kishasa oyo équatorienne ou chabienne babala na nzungu mibale rima tokozio wenda kumbazi matokozo ubauna tala na olobango na lingala kotoyokana bien puisque kikongo nango eza vrai kikongo ya osingali soki oke pembeni kosala pipi eke obongisi te okopolisa pantalon motu nyonso akoyebaki akende kipi so tozotambola boye eke tozokende nyoka tozotika héritage mabe na génération oyo ekoya ngai nalobaka bokena botala bokena sale makambo mosusu elekaka kuna o parceke ekoma kaka bongo yebisanga sikoyo tobimi na ndako ya nzambe batandi maputa mobali alingi akota batandi maputa mpona nini explique moi elingi koloba nini mobali fani ata likolo ya maputa wana mpo esala nini mwasi aza na ndako tata mwasi nazoyebisa batata mwasi basali awa te papa mpo tobimisa ye akendeki kuna na luozi pesa ticket transport mpo tokende kolanda ye vous savez spirituellement ce qui se passe oui mwana aza na ndako me bino bolobi ke aza na luozi c'est-à-dire que lukuta esali nini ekoti tata ya lukuta eza nani c'est le satan na libala bokotisi satan ntango mobali abanda kolala na kimbanseke pandeke bango bafandi na limete ono mobali wana aza voyu te bino moko nde to biso moko tokotisaki biloko wana ya de ces choses là otali olobi me mpo na nini ntina nini ngai na boyi tolongwe awa lobi ezalaki no kasi mokolo tozalaki kuna kutu discussion ezalaki te mbala liboso ngai nayoka peut-être nayebi te awa nani aza grand frère na nga nga na bandi kolobaki nzonzi naza na 18 ans e papa na nga azoloba donc azo oblige nga nayebi makambo yango tochange te namona nanu libala te bazwi nzungu bazwi mpe sani namona nanu te nakanisi bino mpe bozali awa bomona yango nanu te bazwi sani bazwi na nzungu nayebi te bomonela yango wapi parce que tokomi na bimbakila kala mingi te bokomona
bana bakoti na sale balobi te yo kata liboko makila ebima yo mela makila yo mpe mela oyo ya ye parce que ekomi kaka boko non tolanda ndenge makambo ezalaka totia bana na nzela ya bien bana bavivre mais soki te ebebi te ekufi te soza na besoin ya nzungu kende pa bokilo papa bokilo nzungu mpenza ngai eza te akosombelo parce que ozalaki gentil mais na ebandeli soki bamonika kuna banzube ezali libana eza gentil donc tosala ndenge ezali soki boboyi na bino sani bozongisi sani basombeli bino nzungu soki bolingi nzungu bolingi te tozwa kaka sani bozwi sani botika nzungu me mibale te pardon mibale te ezalaka te kenge tu kenge tu to continue Rima Tokosio nazokomata kiaki kena bonso kinkulu Rima Tokosio a fait mariage gentil a fait mariage gentil a fait mariage pai na biso balobi boye wamana mona kawa wa mbuta kuna mbuta kwani mweni mwana wa fio tingena kanti ngena mbuta Rima Tokosio Rima Tokosio nenge tozali boye tozo koyekola te tosalaka deja yango les deux côtés mutu bazala lese aza te mpona nini boye beto bonso tataka te kusimu makwelaka basambulanga minkeleko nzela elibanga biso manyanga na sepelake tokotisa yango mpena gentil mutu asala yango nzambe apambola ye donc pour dire que d'abord libala ezali nango symbole parce que bambuta muntama bakalavo bonso toti kwelisa mwana wao leka nzo imosi na toko dianti bafoti kabula mafula mbuta mutu ngatuka bwa mafula mazoleta vo ngeka taleki vo Albertini kokuka kwelila diambu dibwidi ngefoti kwenda bako ngepa pale Jean Pierre Martin kokuka kwela vo diambu dibwidi ngefoti kwenda ngako musongisa kibu muntu ye mutalisa nzila vo mbongo za libala za longo kabadianga uzonkumbu imo donc mpona koloba ke tozali na continuité biso toye koluka solution mpe tolobi ke toye kobala makambo te nzambe na likolo mpe na ngonga azokoyoka ngo biso toye kobala nde mwasi etango nazokoloba ngo lole ezokoganga donc toye po tokende na nzela ya malamu parce que tokobota bakoko tokopesaka kombo ya papa leki ya noko ya tata mwasi ya koko oyo akenda nga tukabwakwe donc nzila makwela yikalanga nzila imosi kamuntu kotite kamono ntomini yangala na mumona facture et plutôt liste ya bene musoni kivo liste tadi bakaka facture basala bonso beti teka mwana mukentu mais benga bima kwandi lulombe merci mbenzivo mumambo matadi kwa ngudi ivana tutela maningi mutavo au lieu de 25 casiers idi na beto tulusidi proposer evo tulendi di mukulu vana 11 casiers bwabu mambo mama sidi ko bafwemi na balongi peut-être si toi sonika kaka bipapier la kaka si bienda kulu moso et kulu bakala ko bana bakusa si bakusa bo bana lembo bakusa si baba mama kaka mama tadi di kometu foti kuba bangula kali baba mutafama tangana bangula wabu bobu to ayenda mu zi chiffre mononzo elevo nangudi nase lokala meza mamusi tulesa kovo peut-être papier qui tout qui kende ku ikele kune kaniti
Mais Domini yanga la mutamu umona vo beno letu kutusomisa mono mbala ngala vo ditu kidingi maza mono vo kama mimi ni mutamu mbweni vo kamvuza mpamba kwa mvu me namona kwa kulonga nzungu wangetitala vo natometitala ngeti ketka Dominiza ya bula bale evo kazei bula bale kadi vo bale kaiburki wambo tiko kati nambazi kayenadi ya mako bon tale butusije sina baga wa mwabi pakela Tata. Oh. Quand vous campez à la coffee, vous téléphonez toute la zone, c'est là. Nakiti et qui? Nakiti qui voit. Est-ce que Valérie m'a dit? Babu meno kunyikueni valeur ndaki wasumba kima kya mumbote kya valeur toma sumba toma wizana no mala olimbo la zela alo le bonso babu kubitula twena babu kubitula nakiti 600 nakiti 600 nakiti 600 oh ndana pesio valeur. La limbo, la rima te question. Papa le bibo ya. Ache kiti oyo. Papa. Na kiti oyo. Alibia se kiti onyo siza Valérie moko. Ya mosiko nasuka lo bibi. Eti ka to komi ya wezi yaji. Una yobele. Sa. Sengen. Ya vite sengi pe wenza batu babelela. Limba tokoso. Shola. Limba tokoso. Shola. Bana bateji. Bana basekoli. Bana batele. Fumu na fumu. Nganga. Fumu na fumu. Esh. Yabula. Esh. Yabula. Domini yangalala. Kinga na tata choki kate. Yandivo. Eki kiti. Mono mbenzi mvo peut-être nkumu ile nda soba. Eki kiti.
Est-ce que Valérie aussi est là? Oh, mon nom est un peu ingeta. Et qui kiti. Vongizi mukiti kia kisina voix. Vongizi ilikuwa kupe sina voix. Valérie musique. Mais boabu. Disoba ni liena vo kwa kukileni tula koko. Kwa kungeti tula koko. Kwa kungeti tula koko. Kwa kubasadi la kiti kiaki. Nombre ya quantité ya mastic et plutôt ya matière ya kotako. Ya koteha. Kaina imosiko. Mais bon basa la même itata voni kumuyusa kiaki kiti kome de gramme ya kote yani pe kase yani. Mono pe kama na kuyusa kwa kupe mono pe kise yani ko. Katulendi kwende toko bonso mboma. Kansi tufoti kwenda kaka bonso nyoka yuba bo kila nampi pili. Twazenga kaka. Beto mpe buta beki liste yayi va fulu kyoto yitu kidi. Ange. Buna sumba toti sumba evo kwela toti kwela. Kwa maana tata bu kwa maana tala vo tata bu kalombi. Kwa maana tala ngudi buna weti mona 41. Ngeti yolu kwa kwa mail kangeke 41. Enge. Mimi député, mimi mwana mpo. Nani mwana kwa kukweni sala. Mais comme nzole le mukento ami. Kabati nanga mvula mukite mo ko. Baba mutavua mana boki la makonde sikila. Mono bo na kwenda. Mana boki la ntembo siki kama makonde. Mono ngizi sikaka kama Anko kalimu kento ni mono ya nizola kaka ni kumu Lima tokosio a fait mariage on s'est fait mariage kiese na kiese a kiaka tomide kiese idina tata nzonzi baba mbutavo nzonzi kaba kumubungu ko mungabungu diana si twenda ngakweto mata kita ntiwo waze yime wafatiza watu twenda beto yaku kuntendo kali beto yaku tochibula match nakuzaisa mambo momana beki kwa ndo wankaka bokisi twazaya munkufi koti kwena ngatuka bwa dale mtusi limula na lingala hapo ba tola biboya mwana tolo koma ko eza pasi biso banzonzi koto toke mopanzi tosolola nani mpe biso tozanga balobi maloba monoko ya biso me maloba ezali ya biso donc tokende topesa maloba oyo ya suka oyo tokola nzambisa oyo alingengelai mpona bino po totala awa depute azake banzempe azake mais tema volonté wana ezali yango azotala na sika ye asali nini azali kokila donc lokoya tobongisa bana bate nayebi ke bamisuku bozokolemba toyokaka libala na sango libala ezalaka lipa na nguba te yango moni ke eza na bayo batangama bakobala eza na bamisusu bakovandaka epai ya baboti ata boye kolandanga na nsima nzonzi azwakaka maloba oyo ewuti epai ya mokolo likambo nakotikala koinvente ata likambo te me mokolo likambo mpa kopesanga likambo selo mokuse na molai ya poshi na ye me tokoya to oblige te libota oyo toye kobalela plus tokoya na esprit ya kosiplie me ntango nzaloba nga navandaka mosika nga navandaka mosika soki okendaki mpa likango yo lingana kintsuka okoyebisaki nga navandaka mosika bambula mpe tobetelaka bambula mpe kote mosusu nano abetela mbula kote mosusu te sikoyo yo ekobalisa affaire mariage gentil okomi mal à l'aise soki mbula ebeti soki tokolala awa tokolala rima tokozio kola fe tokolobaki nga nazozonga toye
yebaka kobongisa makambo ya biso moko. Alors, awa nde toza boye place oyo na mutu akendaki nzonza yebi place ezala masekite. Na bato bazangi maîtrise, bato bafinganaka, bato babundaka, mais biso bakolo makambo. Biso banzonzi si tomesana place oyo, yango wana tosotaka yango po toyebi place eblokaka biso yango wana. Mais ko bloquer biso te po tokoluka toujours solution. Boko permettre ngai parce que maloba nyonso nga nazozwa force ezoko huta quelque part. Biso pe tokotelema. Tina tona telemisaki nzonzi po ya yebi position quelque part, nga pe na yebi position quelque part. Po nga na okata na ngate. Na kokata maloba na ngai ko huta pa mutu mususu. Na lingana yeba position ya ngambu oyo. Nzonzi pa yeba position ya ngambu na biso. Posko toyeba kobunda bitumba wana oyo ya maloba. Donc tosali boye bolimbisa biso totelema mwa mwa. Rima ton caution. Fais mariage gentil, gentil, fais mariage. Makwenda. Esh. Yabula. Kokwa. Samu walo wena samu moswa yenge. Neuka na mapen samu moswa mpasi. Volu weki mupwen yo. Mwenye mosi ya mpasi. Poti kitu kabonso pasteur beki bibi la moki onita talangwe mateya talapa uli emukate. Alors, baba mutabo nzonzi kabagu bungu komunga bungu lyati. Mono bungu ya mtu kwani beki yometikuiza kuluya ni sampolo. Twele tete mupwe yo iteji malavu. Buta mtu ya ndivo nge mosi bubeki ngimpova nge buteji ngivo malavu matomi sanga longo. Mebwa bubutu tedi muliste toti mona vo ngeji akakulu muni ilembo habanda. Mona vo buta muntu. Otikala kwa kuna raison bo buteji. Mais bambuta ba tout sisi la kinga na vo voix ya lusei. Voix elingi koloba na lingala 9. Sadi ba mikolo bakenda ata batikela biso dictionnaire te. Kasi batikela biso maloba. Na masanga ya libala soko moni batu bazoko discuter makasi seke bayebi kibukoko te. Ezalaka 9 elingi koloba ni. 9 casier ezali pona tata. 9 casier ezalaka pona mama. Et 9 casier ezalaka pona masanga ya libala. Ngatuka bwako. Bravo. Alors, il y a un petit joueur. Alors, natina na wana tangu babeta kabal mususu basakana na bala abeta mwa dada. Mususu abeta mwa boy, mususu abeti boy. Na otala, ceux qui peuvent petit joueur na sani. Na tiebi. Alors, côté wana na kokene musika te. Donc mukolo yango ekozala 29 casier. 26 et 27 hein. Aïe aïe. Pas maloba nanga et ya ba yo diembela na. Donc mukolo ne kozala 27 casier ya masanga. Cela veut dire que la place na taki 13 na 11 nengaka tolekisi koto mwa mukie donc ekozala bongo eyebani nango eza makambo oyo ezalaka clair. Mais votre le kukubanda beno lusoni ki niveau notez bien, nota bene. Bukila ya longo. Tomini yangala fuluki mosi batel niveau boisson à volonté pour la fête. Kilendi va na promesse ko. Singena na tonga. Bon tabi kisi sinana. Bon pe kitabi kisiko. Ngena kaka muntu singenda. Bon bafulukyo monomo sukwa minzei. Voilà. La place on a ngolo babu. Entre parenthèses, ba komela biso boyeba que masanga oyo ya fête. Là il na tana bi oui masanga fête ezala. Ya mwana place il expliquer 9. C'est-à-dire
Ili parti pe ya masana nanga ya fête na 9 DG ezali kuna. Mais nakoki koloba te ke na wangani, nakoki koloba te ke na kokoka te, nakoki mpe koloba ke na kokoka. Ntango nakokende nakomeka kotala soki nazwi a volonté nanga nakoya nango. Soki mpe nazwi te, bokomprendre kaka ya corona, donc économie nyonso eza par terre. Alors maintenant tokei na point oyo ya Itekudi Kibokoko. Wana Katanzo on a tchaki 20 50 divisé par 2 est égal combien? 25. Bon, tu m'as monnaie na simala kuna peut-être avec le pesa na 5 na robaksa 5 parce que Koko ba négligeaka été. Koko na kata parti biloko nyonso esengani awa. Eloko Koko akozwate ya zwaka Kitekudi na ye. Ni papa tata mwasi mama leki likuta akowelela na ndenge na ye. Alors Koko ya kaka mbala moko wana na ko respecter quand même $25. Toele kukua fwe mina balongi. Yaya. Basi. Kodia kama tusungu. Ngwanzau wamina lukandi funi diandi kateza. Mono funi dia mono ya fioti kwandi dia. Amana mpaka vo mbeki kimanga jo kya nene kya ndui. Ufuni ko kakinandi vai kako. Rima tokozio. Sura. Amana soka lufita mwana wele. Medi ko kuntendo. Yandivo tata. Mambo maotita makwangeta bakusa. Kanti yambaku. Mbakulu ya mono niyo ni kulusongisi. Donc bobu ni kuteni ngibobo. Na ebu. Wati bakusa tata nzozi. Ni hana kanweni mutelema. Yandivo memi mvula yinokini. Fulu kimfati kwe sompa. Kwe tomba ngwamfuka kangena mina yoko. Mwafingo lofiami ni fiofi. Wabu beno kake boso buntedi bonzonzi kabaka ngubungu komunga bungu diandi. Ngono ni kulutedi singedi akapelete kuntendo si wayenda. Mbumbu matembi langa ya kutalebu nsi. Bana basekole. Bana batele. Oh. Ambeteka nima basitula tsaba. Bengtentwa zole. Insasa ke mfimba. Sithi kungaba kento bingi. Abakala bakhe. Ngiyandi zolele. Bazolo ntsamba. Teka nima. Meno bunjudi din kazi bumokene na tata bauti ana tusukini ansukana ke Akelekete. tutambuti kwetu cha bi kambe mwa bipapela bya kwa bibanga tasenta sina mwa papela wo kampe mbotu lenda takinzonzi nawo ngamusati obu batele babaludi tikati so kutusongande chimputo kwa kumputuko mayela menawo toma balula kakabibi nani biki wangwana pibu na nomba ntumini ni maumbo Tata talebu tusiti. Rima tokozio. Sura. Rima tokozio. Sura. Fais mariage gentil. Tu as fait mariage. Gentil. Tata. Tata. Kadienandi diambu. Me baka. Yevana. Mbongo zozo mutangu tuwila nazo. Kama nazo tula. Muzozo mumone ya beto.
feti mona meme na kiadi me bwetu feti sa kono tsamba mi yanzole feti naka muba mukulu muna tsamba me bunte divo nkawa wa mono munaki na muba wangeti mona vo be mesure par mesure ikana mabama kaka mafioti mabanka kama nene mabama kaka mwa mitende kwa mimi mwa mitendi kwani mono tsambani yanto minisona membakulu kanyene mibemputuko kadivo unu kilendi diko mzila longo kankumbi mosupe kwani ko badia votu kwela sani mecho kabwa bukanda kabu vo unu kaka lukembi kaka vono hoho kaka kabu lumu kaka vo wizi ni kunzo ya mono kaunadi yako kaunanu wako efofo diambu diana kuku kunima yange ye wizi ni vo nkwesi kabu beto koko mafwa mename tala ebu na ebu ya kwetu tulendi mwa 20 evo mwa 30 yetu kutukono vo sena eske mono sina kanga ntima angina kanga ntima tata unde mvukila mono ntomini kuba yuvusa ebwabu hoateli anteni vodi ambu kadisimbi diko bwetu fweti seyandi vo na manata vo peut-être sika kanga kweto bima tuele kweto sibata vo peut-être nzola kainako mono nzola yena me fulu kyo kinteli mili mono nizo zena yami kutu tamanato makwenda zozi nkubi kili ngenzo nzitomini dedi kamambu wame memono ebu nkedingi na ebu nengevo kwenda ndiboko edete yika mwazole vova vazulu donc tomatala beto yaka toneto na diamu mono babunteni mena bonso mamba kili kwa yani tale butu siti Voilà papel. Quel papier? Papel a fait Sony gadi akawa Sony. Tale butu si. Nyende tina toi sababu tabobe na kumani. Kiese kaka. Alors, mbalu kiliko kumanima. Toni nita ebangula emvutu ebuyena. Ngala kadena idiamu diampasi kwa muyika kansi yandi kulu hatudidi hambwendi monani kumuyuvusi engengwa mbute bomungetienda mbokivokoko batudidi bwemfotise yandivo kilena mifwansoni ko baba bangala vo kabadianga ngai mu nsoni o antela mi vo bateli kwa ingeta ngena pre ngwamfuka kizolele mi ko kadi bobu naenda kwa mi bwedi bokilo bwesemi kyongo ndio titala kaka fiofia sala idina vana ivana kaka yandi kananungina
Non, c'est-à-dire que on est la Zulu et Vané, on doit Pascal, ou alors que soit mon avo, mon nom est à distance Zulu et Vané à Bouila, qui ont dit, bien les diables Kumalu, vous n'allez pas Kumalu, bien les diables Kundam Zulu. Mon nom, Mvovi Kwamingena, Dominita, Yebangula, Ebukasoni. Kilanki kasoni kinintila yo yandivo meno waluteminiza ya mukwenda kufata lya muno mbileto ya bandungu eiye beto kwa beto bongo za longo meme infra kaisala mako kwa beto vanuzi vanungu kizolele mikopo samuna nkalungisa mbongo za longo ku kani kwa beto kubandungu beto mbongo za beto votu wiza sani 200 fotiva na 200 kilendi kwenda meme na mfuka ya $10 ko meme $5 ko pero ko mono ngizi kwa beno kwela ngizi kwela kanti mono pe foti sa respecter kisinti kya mono mumani sa mbongo zangani za longo bobutu moka sani yani mfuka ngongwani yani Mena manisa. Alors, Idina, maman na match. Donc, Bobolini Sanga, Nazo côté les manisous. Parce qu'il est au Kenya qui n'est pas pembeni. Moi, incompréhension de sous na autre zo ko sala ezalaki. Bon. Non, mais c'est bon. Lima tokozo. Chora. Lima tokozo. Chora. Bana batene. Bana sekole. Bana basekole. Bana batene. Leta tukedi vanganda. Eboku nima mbi. Wange tito matavo nzonzi kaba kubuko. Alors, biso to uti na simanda. Tant to ke na simanda ba mikolo to kuti. To yebisi bango te. Tala na somi wana. Tant to zalaki na nzonzi na bango na pembeni. Pe tangu nokwa ye ayebisi nzonzi na bango. To yebisi bango bosanga na nzonzi aloba na kombo ya libota moko. Nzonzi na bango tangu basilisa lobi non les deux côtés ndenge to sololi toyokani na boye na boye na boye na boye tobandi kobunda biso tokei na boye tozongi na boye suka nango tangu tozokoluka totelema na train ndoto alobi mais nazo comprendre te awa ezali mpo na droite to ezali mpo na gauche kada obi no te tobandaki kosolola na gauche na droite koma ozo kosutuka ye alobi te ngai mpe nalingi komikotisa na ngambu te parceke oyo ngai nazokoloba eza maloba na ngai te ngai nayebi ke ntango tolingi totia point wana ya suka elingi koloba ke tozokosolola mpo na gauche to droite. Mais awe komi de makolo ngai danse ya likolo moko moye na bina yango eza te. Ndeka pe na lobi te na yoki yo. Ndonza bakisa lobi mais papier oyo liste oyo mais zongo pe mwa mikolo. Akenda vanda siko na ngongo yo ekomi bobina na gauche bobina na droite. Ndenga na lobi te tokende na sima to tuna ba mikolo parfois biso baleki tozoko bunga nzela. Tango tokei tosololi na sima yepe kuna lisusu asutuki me nga nayebi match yango nde tozokobina gauche na droite ekoma lisusu babombi gauche balingi babimisa droite esali mpasi na motema esutukisi bato meme tokutani na bango kuna bon tokoki koutilize terme ya mauvaise intention te
mais tomoni na bato kuti na bango babi oh est-ce que bino boyelaki makambo ya libala to boyelaki makambo mosusu soki boyele makambo ya libala ewumelaka boye te lolenge nini ezokowumela boye ubie balingi kobalisa bino mwasi to mpe balingi na bango kobalisa bino mwasi te ndenge mikolo balobi te lokola ekomi boye awa totie mutambu ezalaka na mai babengaka kilembo lokola ezozwa te malamu te ozongisa yango na nsima nde yalobi en tout cas kende na maloba na ngai nalingi mwasi na nga naboyi mwasi na nga te nalingi mpe libala na nga ezala malamu me nakomi komona ke nzela nazokokende ekomi molili na molili wana namoni te nakokoka koforce misu te na ntina nango soki ya solo mpenza basepeli na ngai ndenge nasepelaki na mwana na bango somi wana yango wana ngai naproposaki par rapport ya oyo wana mais esutukisi nga en tout cas soki esimbi te moni natelema kaka ata nakokende soki nakodefa babeki nazwa ata makasi ya kotambola na babeki parce que namoni ke nzela oyo naponi ekomi lokola nzela moko ekomi kosilisa nga na valeur na nga tala tosali Tata Nzoni, tala butusi. Papa totie boy. Noko, papa. Nazongi ma mukie na iso na otiko loba na muna bango ate mupende ya batu. Ngapo na sali lango singa ezali te. Papa lobi na nga, o ya lobi. Na keipe na mupanzi. Na tuni bakolo maloba. Ya lobi na nga boy. Ndenge tosukaki na boy. Ye aboyi na ye kokena nyongo akozwa ne mwasi ya nyongo ata soki muke te soki boboyi yango pona lelo asuki na nuwana akia to milengela kolo ya moni akokoka ndi aye soki pe bomoni ye ça va soki pe bomoni ye te ye kaka mutaoyeba ta na chebo makambo ya libala eza makambo ya esengo na ndako nzungu na matuka etutanaka me biloko ebele sikoyo tokomi soki tobendi poso ekolongwa soki totomboli bakomona yango solution nini pesanga 2 minutes tozwa solution en tant que sage ça va jésus amonaka mpasi amemi masumu ya bato mosusu bazosambisa c'est pas facile hein? Pas facile. Nga pe nazwi eloko te bopesa bopesanga mbongo ya kinzonzi Oui, toboyi mwana lela toboyi mwana lobake ono toboyi ke plus tard lobake no ezalaki discussion ezalaki boye papa ya biso nazwa nzela
nzela nini continue makambo mosusu eza wana matokozio makambo ezalaka bo akuta eza bien place mosusu tokendeki koyependaki bokangani bokuta kote mosusu ezalaka pendaki ekomi ya makopi simba bakangi mpe baporte bokei me elobi lelo osutuka epesi so neni kozongi susu bobongi susu komi nango affaire mariage esengi nango esengo na esengo bo tokei tobali na pa ya papa po ende topesaka mwa topesi ye lokumu makasi costume confusion tomoni tosa esalami na chasse moko tozala batie koso yango papa tiana no point d'interrogation kuna chemise bongele mesa toye na divesio tanga na kuna paire de chaussures mpe etikali kuna singlet couleur blanche, chaussettes, ceinture, couleur noire, 5 pièces wax anglaise. 5 pièces demi-super. Moi aussi, Zolé, Tatou, Ya, Dan. Père du papa. Mais pas si ça t'est. Oh. Ah, papa, ce total na mokana so ba lampe chargeable déjà 3. Moi erreur moi sala mini balé zo landa sima. Reste 2. Tata moi si. Zunga ma famille, kama ami ma famille. Couverture à laine, papa, tata la sana, tout ça basania, pour la couverture à laine, tu es bani non? Tata, couverture à laine, tu es bani. Et à te bidon mon boyer. Machette, tramotina. Nazo kende maluko pesa mele kinga. Awa erreur de lecture. Nga la bagi totali na papier a tomona ki un carton. Est-ce que ça li confusion? Asombi paquet oyo manquant. Non, ils ont erreur. Tout se comprend. Tu vois, il habite en perpétuel qui va payer 1 litre. Donc, tu vas qui fait un mot pour ça carton. Tu se comprends? La sangria, pour ça, 1 litre, il y a un coquille. Carton, on a 6 pièces dans 4. So 5 pièces dans 4. Donc, il reste 5. Oui? Il reste 5. Bon, c'est bon, il reste carton. Carton poisson salé. Vamos a hacer lo que tiene acá. Buena raison. ¿Cómo viva?
balai. Pointe. 5 paquets allumettes, 5 paquets. yango na sakiti yango na seko na yango moka kwa na seko yango 1 2 3 4 5 5 paquets thé, 5 paquets café, 5 paquets Lipton, 5 sachets sucre. Paquet de temps. 5 café. Un sac de sel. C'est que ça appelle c'était pour la sac, hein? Eh papa, c'est qu'il y a un sac qui va 5 sachets la mise en a 4. Sel, un sac. La place à Yuana. Je sais qu'elle a sac. Andy. Sandal, oh, 39, il va moi là. Sandal.
n'a pas commis on a 5 délices super. Mouchoir de tête de soya, et qui a collé ça. Un sac de sel, 20 kg, voilà. Amel, bois ça. Dix paquets café Karuka. 5 paquets à Karuka. 5, ça c'est bien. Tout va ça. C'est 5. Nous c'est ça, on peut-être être la cima pour aller dans le 5 litres à vin rouge. 5 litres d'amazon à vin rouge. Ou dans les commis à thé. Machette. La motina. Bakuluna. Pelle. Congo. La mondi babosa ni yango. Sa nzungu tolongola kiangwa. Ok, tu na 2 bouteilles ya vin ya whisky. Ouais. Aussi ça dit. Ah. Mikolo. Nido inspecteur, otala yi kwatika bosekia. Kwacha nido. Costume. Tala mota mususu wa gali bowe katana oh ya voilà ya voilà ya oh bila bajene ya voilà oh bona bajene oh bajene ya voilà oh bona bajene makaswa ça fadina lia na makaswa laba fadina lia imperméable imperméable perméable ya na mweza na mwenye soma magi voilà pesa ngai dot biloko oyo yokana zela baba kwentaka biloko oyo to sauter ce bloc c'est ça va ezelo ko mingi te mingi ka wane tokwelele Bela, na moni na ngu de sengote bozi biloko. Na cheibo. Mama e mabolo banana. Mama e yokanga mama. Tata. Na ebike to pena na dipena na sipena na Blasi tumfikini na ngembo babuni. Anu tumfikini na ngembo foka asiri nke nsalako baberia na banaki. Bankete. Kuna. Fona esengo. Fona ndenge papa na okende. Shone te kuko to gite. Ezoya. Fona esengo na ngo. Tola bibo. Moni biloko to pesi. Ekwa bimoto. Biloko
topesi yo na kokoko na biso desi aba coutume yango musuba zombo musuba nyanga ne pas la biso totalaki tolinga kotika pele kibongo te bato bakomema biloko wana place bakepesi na sango ke tobalisaki noko toyokana nanu te ekende aso ezalaki boyaki na mboka mosusu ke bato bakemboka bakepesa sango voilà oyo masango totie likolo oyo na biloko topesi tolandisi kaze moko ya masanga mpona kobonzika mitemo emataki mitemo esalaki nini esala nini nalandisi boye les deux familles biso tobimisi naolanda maloba le naolaka nabimisi tata mwasi ayimaki noko ayimi mama kulutu ayimi kingandi ayimi toboyi na biso te ntango perpetia olongwa ake na ndako ekoma ele na biso esengo akoma lobi o akendaki saint joseph azonga boye okutu mbongo ekufi tosengela ye bai tata mwasi azolatela liputa bai mama azomela soki nini so bopesa batrisi ya ngulu bopesa ngo po biso arme toyebi asalaka temps vrou aza temps vrou so toboyi na biso keno ndenge wana toboyi tozoloba lelo totie mai na monoko te tozoloba ezali biso matata biso sikoyo nde toloba topesi biso mpe ya biso osala nini po tozwi mpona fleur te akende wawa kamvru nde tolobi eza na pose ya mabota ya mwana wana epuis kobela wi toboyi te aspirine na ndako topiaka soki aspirine mo boye soki nini elekaka mpona esengo wana noko tomoni aza na esengo te azoyimayima topesi ye mokolo te te tolobi kaka topesi ye mokolo te mama azoyima akali ngai mikate na ye sikai maboko topi ye mokolo te me nzungu ate ya mokie ate ya monene tokoyela ye ondimi mama tokoyela yo nzungu mpona tolingaki mwasi na biso lokola nzungu esengelaki bongo ezalaka nango te tosala na compte ya faire play tokoya na nzungu mpona mama yango totie ndembo nsila baladi soki nini tolingi yango te ezala nango ya bafièvre donc totelemi plus toyoka sango totanga date lelo le 4e le 8e ngai ya na calendrier na otia naozela après 4 mois so naleki na ndaka petit mpona yela ye tokozela tata mwasi okoyela biso soso wana bapesaka makasi bana eya tala na tiebo Butakani ya Makambologi eza sans effet. Perpétuer à Bali, perpétuer à Kei. Naboyi na sala boye loba yo moko nde matindika kuna problème ezate problème ezate kuna problème ezate la calme bon oyo tomoni yango tomoni oyo koya nsima toyebi yango te tosuki kaka wana nakanisi tokateki mokuse po problème ezalaki
ya suka te ote ozalaki mpe yo ozali yo kozala elibela Yesu bilaka na yo yawe na ngai bibongwani te Yerusalem mboka ya siko bombeli ngai kolo na ngai ya bikamwa Yesu bolingo yawe pai na ngai ya suka te ote yozalaki mpe yozali yo kozala elibela Yesu bilaka na yo yawe na ngai mpe bongwani te Yerusalem mboka ya siko bombeli ngai kolo na ngai ya bikamwa Yesu bolingo na yo yawe eumelaka ntango nyonso bolingo na yo nkolo ezali se ya libela nazali komona yango kino lelo nkolo na nga bolingo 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 mobeko mwa yawe bolingo na yo yawe eumelaka ntango nyonso bolingo na yo nkolo ezali se ya libela nazali komona yango kino lelo nkolo na nga bolingo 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 mobeko mwa yawe Congo na Congo. Made in Congo. Congo na Congo. Si tu as danger. Oya boya Congo na Congo. Ako kumela te ya kolongwa. Shongola Congo.